Les longs colomans mercredi, vendredi, dimanche. Semaine autobandakuna, mercredi, vendredi, et dimanche. Oye kozala Pâques. Tokoye kuda. Makambo ya makasi. Makambo ebombama. Oye zali kotalisa moboko. Ya christianisme to bomo ya bakilisto. Na yebi ete ezalaka momesano na yo te. Omesana koya église ozalaka na Bible te, carnet te, bic na maboko te, mais eza mabe. J'aurais souhaité que toute cette richesse que nous allons sortir ou s'aimer dans vos cœurs durant cette semaine, j'aurais souhaité que vous en preniez note quelque part. Parce que ça va vous servir. Et ne pas le faire, je vous prierai même de recourir aux techniciens pour avoir soit les audios, vidéos sur ça. Nous sommes dans la première épître aux Corinthiens, chapitre 1er, le verset 18. Tozali na mokanda ya liboso ya bakorintien bokapo ya yambo kolongo ya zomi na mwambe. Nous lisons 1 Corinthiens chapitre 1er le verset 18. Nous lisons ainsi au nom puissant de Jésus-Christ. La prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent. Mais pour nous qui sommes sauvés, elle est une puissance de Dieu. Amen. Car la prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent. Mais pour nous qui sommes sauvés, cette prédication de la croix est une puissance de Dieu. C'est ici que nous avons tiré les thèmes qui parlent de la folie et de la puissance au rendez-vous de la croix. Je veux une chose puissante. Ce sont des choses cachées dont nous avons eu la grâce de recevoir la révélation de la part du Seigneur. Nous sommes prédicateurs de la croix. La croix, c'est quoi? C'est ces bois-là sur lesquels le Seigneur a été crucifié. Vous connaissez la croix. On pouvait bien autrement tuer le Seigneur. Mais on a préféré les mener à la croix pour que la signification en soit donnée à ceux qui peuvent
en recevoir la révélation de Dieu. Bamemaki ye likolo ya ekulusu na ntina ete libola na yango eyeba kopesama tososola mosala nini Yesu akendaki kosala. La croix est formée de deux bois superposés. Ekulusu esalemi na mabaya mibale bazwi moko batie likolo ya mosusu. Vous connaissez la croix. Boyebi ekulusu. Même si nous n'avons pas été là, atako biso tozalaki na biso wana te, on nous en donne quand même l'image par ceux qui étaient là. kasi bapesaka biso elilingi ya ndenge esalamaki na baye bazalaki. Christ a été cloué là. Kristo abakamaki kuna. Une main à droite, l'autre à gauche, et sur ses pieds, on a foncé les clous. Loboko ya mobali ezalaki na ngambo ya mwasi pe na ngambo pe na makolo na ye to matambe na ye babetaki sete. Mais quiconque se met à annoncer ou à proclamer ce qui s'était passé là, kasi mutu nyonso ya kotelema pona ko annoncer to kopaza na oyo esalamaki na ekulusu wana. quand un homme ou une femme Tango mobali to mwasi se met à parler de ce qui s'était passé à la croix, ami kotisi pona koloba to kosakola na oyo esalamaki na ekulusu, même s'il ne s'agit pas d'un homme ou une femme, ata etali mobali to mwasi te, même un objet, ata eloko, tout objet qui annonce la mort de Jésus-Christ sur la croix, eloko nyonso oyo ezali kotatola kufa na Yesu likolo ya ekulusu, cet homme-là, cette femme-là ou cet objet-là fera la preuve de deux choses. mobali wana mwasi wana to eloko wana akotalisa bilembo mibale. La première chose, c'est la folie. Eloko ya liboso ezali liboma. Et la deuxième chose, c'est la puissance de Dieu. Eloko ya mibale ezali nguya na Nzambe. Un homme qui annonce la mort de Jésus sur la croix. Moto yazali kotatola liwa na Yesu na ekulusu. Même un objet, un habit ou n'importe quel objet Ata eloko ezala elamba, ezala eloko nyonso qui annonce la mort de Jésus sur la croix. oyo ezali kotatola kufa na Yesu na ekulusu. Donne la preuve de deux événements qui vont se produire au même moment. Azali kotatola makambo mibale oyo ezali kosalema na mbala moko. Le premier événement, c'est la folie. Eloko ya liboso ezali nde liboma. La folie, c'est quoi? Liboma to folie ezali. C'est un trouble mental. Ezali trouble na kati na mutu. La folie, c'est un trouble mental, un trouble comportemental. Liboma ezali tango mutu ezali kosala bien te atako lolenge na ye ya kosala eza malamu te. Un trouble mental, un trouble comportemental qui se manifeste par ou qui se remarque par soit des cris, soit des paroles mal placées, soit des actes de violence. Donc tout cela résume la folie. Liboma ezali kotalisa acte to trouble o ezali kotalisama epai na mutu na ntango azali koganga, atango azali kobina binapamba, atango azali makambo azali kosala ezali kotalisa ete mutu oyo mutu na ye eza malamu te. Et la puissance de Dieu, pe nguya na Nzambe, c'est la manifestation de cette force surnaturelle ezali kotalisama na nguya oyo eleki likolo, qui consiste premièrement à pardonner les péchés. oyo ezali kotalisama yambo na bolimbisami ya masumu. Une force surnaturelle Bokasi oyo eleki likolo, capable d'effacer les péchés, oyo ezali na kapasite ya kolimbisa to kolongola masumu, capable de libérer les captifs, ezali na nguya ya kokangola bakangani, capable de donner la vie aux morts, ezali na nguya ya
La manifestation de la puissance de Dieu. Qui se caractérise par le pardon des péchés. Par la libération des captifs. Et surtout par les dons de la vie aux morts. nazoyebisa bino makambo makasi sambela molimo asunga yo oyoka po oyoka pamba teme likambo ya sika oyo kanaki teme esalemela yo na kombo ya nani yo ya Yesu sembola loboko makambo ozoyoka eza ya koyoka pamba te ezosala musala ya malakata aussitôt que ozoyoka yango mbala moko musala ya kokamo ezosala makati na yo sembola loboko loba Yesu haleluya Yesu haleluya loba yango na mpiko Yesu haleluya Yesu haleluya tobeleli makasi Yesu Yesu. Alors quand vous voyez un homme comme moi ce soir le pasteur Pascal Tango moni batu na pokwa lelo lokola papa Pierre na papa Pascal. Quand vous voyez ces hommes comme nous se présenter devant vous, tango moni libali oyo batelemi liboso na bino, au lieu de vous parler d'autre chose, na esika toye bisabino makambo mususu, on commence à vous parler de la mort de Jésus sur la croix. Tozali ko banda koye bisabino pona kufa na Yesu na ikulusu. Des choses vont se produire maintenant là. Makambo mibale ko salema tango tozali ko loba awa. La première c'est la folie. Ya liboso ezali liboma. Que je viens de vous expliquer que c'est un trouble mental. Oya koye bisabino ezali liboma kati na mutu. Un trouble comportemental. Ezali trouble ya ezali ya mutu. Qui frappe des hommes appelés à périr. Ezali ko beta batu oyo babengami na kokufa. Toute personne qui doit périr doit être frappée par la folie. Là où la mort de Jésus sur la croix est annoncée. Mais s'il y a une personne qui doit être sauvée, comme toi ce soir, si tu veux être sauvé, maintenant que je te parce que tu as besoin d'être sauvé, ce qui t'arrive, ce n'est pas la folie, mais c'est plutôt la puissance de Dieu. La puissance de Dieu qui pardonne tes péchés, qui te libère de la captivité et qui impose la vie là où il y a la mort. C'est bon le boko loba Yesu haleluya Yesu haleluya ekoki ko salama to ekoki ko salama te ezo salama to betele mokonzi nono. Nous prenons le premier exemple. Tozali kozonda kisali boso. Dans les livres de Daniel, je vous recommande de lire tout le chapitre 5. Vous allez voir comment s'était produit ce que nous venons de dire là. Daniel chapitre 5. Vous lirez du premier verset au 28e. Maintenant là on peut nous lire le verset 2 à 7. Daniel chapitre 5, le verset 2 à 7. Nous lisons ainsi au nom puissant de Jésus-Christ. Gloire à Dieu. Belshazzar,
Quand il eut goûté au vin, fit apporter les vases d'or et d'argent que son père Nabuchodonosor avait enlevé du temple de Jérusalem, afin que le roi et ses grands, ses femmes et ses concubines s'en servissent pour boire. Alors on apporta les vases d'or qui avaient été enlevés du temple, de la maison de Dieu à Jérusalem. Et le roi et ses grands, ses femmes et ses concubines s'en servirent pour boire. Ils burent du vin, ils louèrent le Dieu d'or, d'argent, d'airain, de fer, de bois et de pierre. En ce moment, parurent le doigt d'une main d'or, et ils écrivirent en face du chandelier, sur la chaux de la muraille du palais royal. Le roi vit cette extrémité des mains qui écrivaient. Alors le roi changea de couleur, et ses pensées le troublèrent. Les jointures de ses reins se relâchèrent, et ses genoux se heurtèrent l'un contre l'autre. Le roi cria avec force, qu'on fit venir les astrologues, les chaldéens et les devins. Et le roi prit la parole et dit aux sages de Babylone: quiconque lira cette écriture et m'en donnera l'explication sera revêtu de pourpre, portera un collier d'or en son cou et aura la 3e place dans le gouvernement du royaume. Amen. Matissa Mongoro le va bien, amen. Amen. Yo lobite to bandeli, amen. Amen. To bandeli li susu pona yo muto lobite, amen. Amen. Maboko na mulolo pona mokonzi munene. Quand on parle de la mort de Jésus-Christ, ceux qui périssent sont frappés de la folie. Ceux qui doivent être sauvés expérimentent la puissance de Dieu. Allez lire le chapitre 5. Dans ce chapitre-là, on nous montre comment des objets sacrés comme je venais de vous dire là, une personne consacrée à Dieu ou un objet consacré à Dieu tout celui ou tout ce qui est consacré à Dieu annonce la folie à ceux qui périssent et la puissance de Dieu pour ceux qui doivent être sauvés. Le cas concret, c'est celui raconté en Daniel chapitre 5. Le roi Nebuchadnezzar frappe Israël et amène en captivité les hommes, les femmes et les biens. Des hommes, des femmes et des biens. Y compris des vases ou des instruments qu'on utilisait dans le temple de Jérusalem. Son fils Belchassar, le jour de sa fête, après avoir bu le vin,
Levait l'emporte. Il ordonne qu'on lui amène les vases du temple de Jérusalem. Mais c'était des simples vases, comme tous les vases, mais seulement consacrés à Dieu. Vous qui êtes un homme ou une femme, que nous consacrons à Dieu tous les jours. Dans nos prières, nous vous consacrons à Dieu. Toute la semaine passée, le pasteur Israël a prié sur nous. Il a imposé les mains. Il a fait des déclarations pour nous consacrer à Dieu. Pasteur Israël a sammelé biso a mami biso maboko ezalaki poete aboza to abulisa biso po naza lobala mongongo makasi ete naza mutu pamba te naza mutu pamba te ete maboko loba naza mutu pamba te naza mutu pamba te naza mutu lokola batu nyonso te naza mutu lokola batu nyonso te nabulisama mpo na Nzambe nabulisama mpo na Nzambe ete maboko naza yangani ya Nzambe bana nanga baza ya Nzambe nzoto nanga eza ya Nzambe bomoi nanga eza ya Nzambe naza mutu pamba te naza mutu lokola batu nyonso te nzoto nanga ebulisama bomoi nanga ebulisama oyo akosimanga azwa liboma na kombo na Yesu liboma ekanga ye na kombo na Yesu oyo nyonso akosimba eloko nanga oyo nyonso akosimba nzoto nanga lokola nabulisama na Nzambe liboma eswaye liboma eswaye Yesu beta maboko sambela bongo naza mutu pamba te naza mutu lokola batu nyonso te nzoto na ngai eza ya kobelabela te nabulisama na Nzambe oyo nyonso akosimba nga liboma na Nzambe eswaye oyo akosimba eloko na nga liboma eswaye na kombo na Yesu Kristo kokanga monoko te beta maboko sambela mon cher lequel le sait lève comme le parapluie l'autre gagne le tête de l'ossa brise pelier gagne l'ossa un seul gagne le pain gagne l'autre tête beta maboko yoza mutu pamba te zoto na yo eza eloko pamba te ebulisama na Nzambe tobonza yo na Nzambe oza mutu pamba te teleja kupinde ubibi yoka sikoyo malala une personne consacrée à Dieu, moto oyo abulisami mpo na Nzambe un objet consacré à Dieu, eloko oyo yangani ya Nzambe même si on l'amène où, ata bamemi yango epai wapi il va proclamer la folie et la puissance. akotatola liboma akotatola nguya Bon, comme le roi s'était enivré, lokola mokonzi alangwaki na ye pour plaire à ses femmes, à ses concubines, à ses invités,
il ordonne qu'on amène les vases du temple de Jérusalem, des vases dont les sacrificateurs se servaient pour le service du temple. Pona kosepelisa babianga binaye, pona kosepelisa basi naye pe bandumba naye, mokonzi akwesi mitindo bamemela ye bakopo ya Jérusalem oyo baganga Nzambe bazalaki kosalela pona misala ya ndako na Nzambe. Il a ordonné, personne ne pouvait refuser l'ordre du roi, on a apporté les vases. Après ici, mitindo, mon côté, à côté de la mitindo ya mokozi, ba mema ki ba kopo wana. On a servi le vin. Ba salela ki agoto ba chela ki agomasa. Le roi a bu. Mokozi ameli. Ses femmes et ses concubines ont bu dans des vases sacrés. Basi na ye pe ba makango na ye. Bameleli na bakopo oyo ebuli sama. Comme ils ont touché au sacré. Lokola baseboli maboko na bango basimbi na biloko ebuli sama. Un objet sacré annonce la folie. Eloko ebuli sama ekotato la liboma. Un homme consacré à Dieu comme je suis là. Moto ebuli sama na Nzambe ndenge na telemia. Yo aussi manga utika la tranquillité. Nandenge basa kuzopolisa bino tozosambela bino oyo nyonso akosima yo. Alléluia. Sima ya komela masanga liboma ezwi mokonzi nini liboma bozoba ezwi mokonzi. Il n'y a que des médecins, psychiatres et d'autres qui font des recherches sur les troubles mentaux qui peuvent comprendre ce qui arrive aux personnes troublées. Et ça dit baminga oyo batalaka to basalaka mosala ya bato oyo bazwi trouble kati na bamitu na bango nde bakoki kososola malamu eloko to likambo nini ekomelaka bango. Bamona kaka mokonzi abandi bilobela sunganga mokonzi abandi nini bilobela. Abandi bilobela parce que miso na ye ezomona makambo oyo bato nyonso babandaki komona te. Boyeba ete moto oyo azwi trouble eyokanaka na maloba, eyokanaka na nini na maloba, emonanaka mpe na miso. Soki omoni bageste moto azosala oko comprendre ke moto oyo motu ezali nini eningani. Ata soki ofixe ye otali miso na ye okomona ete miso na ye ekozala lokola miso ya bato nyonso te soki moto azwi trouble. Ata soki otali elongi na ye okomona tantôt neti azochange bacouleur, tantôt azwi kanda, tantôt abandi komisekela ye moko azosala biloko mpona kotalisa ete mutu eningani. Nde makambo toza nango mikolo oyo na mateya oyo ya liwa ya Yesu Kristo na ekulusu yeba ete monguna na yo nyonso mutu ekoningana ye na kombo ya nani o ya Yesu. Amesana kozwa yo lokola torsion, amesana kosalela kombo na yo lokola soki nini na yebe te. Mokonzi asalela bakopo wana mbala moko amona oyo bamonaka te, ayoka oyo bayokaka te. Soki botangi malamu mokonzi aganga, mokonzi asala nini aganga na esika aloba normal bato nyonso bazoyoka ye abandi koganga kati na sali ya fete. Azoganga azoloba ete
bato bayebi makambo baya ko expliquer nga biloko nazomona nazotanga biloko nazososola te eza nini bosala mbangu boya bosala mbangu liboma sunganga beta maboko loba nini beta maboko loba nini o liboma bakopo ya pamba esakola sango bakopo ya pamba eyebisa mokonzi na basi na ye na banduma na bainvite nyonso ete toza bakopo lokola bakopo nyonso ntango obandaki feti oyo bosi bomelaki masanga mosusu bosalelaki bakopo to bavere mosusu likambo ya boye ekomelaki bino te me lokola bosimbi biso toza bakopo oyo mutu nyonso akoki kosimba elingi koloba ete kopo esakola sango ya liboma mpo na mokonzi parceke esengelaki abeba esengelaki mokonzi akufa kopo moko wana kaka na salle de feti wana esakola mpe sango ya kotalisa puissance ya nzambe mpo na daniel oyo azalaki na feti te daniel oyo abengamaki na feti te daniel oyo azalaki na mesa prévu te daniel oyo badangelelaki bilei te mais parce que daniel azalaki captif moumbu mokangami bakopo moko wana etalisi nguya na yaweza po ete daniel oyo akangamaki azala libere yo moto oza ya kokangama soki na kekomba okangama soki na bobola okangama soki na kindoki okangama soki na likambo nini makambo nazoteya etika yo na maboko ya mutu pourquoi parce que nga naza kopo lokola kopo nyonso te nga nabulisama na nzambe kaka kopo moko wana eganga mpo na kotalisa nguya ntango baluka bato ya kopesa bososoli ya makomi oyo ebimelaka mokonzi na mur yoka makambo mama ya mokonzi akota ntango ayokaki mwana na ye bandi koganga ya liboma mama ya mokonzi nayebi te soki azalaki na cuisine soki azalaki wapi mama na ye akota na lombango kende kofukamela mwana na ye kosenga na ye te komiboma te kolela te kopasola bilamba te zwa na lukimia makambo ozomona makambo ozoyoka nayebi ete esi etrouble yo bazo explike ete ezala mabolongo ezala maboko nzoto mobimba bisika mikuwa esanganaka nyonso ekabwanaki mwaye mokonzi atelema lisusu ezalaki te. C'est ce qui va arriver à quiconque tend sa main pour te toucher. Ndenge na zolo baboye azala pembeni azala musika apete wana kombo na Yesu Kristo likambo ya kokamba eselemele na kombo na Yesu Kristo. Mama na ye aloba ete kitisa motema liboma eboma ye ote kati na mboka na yo awa mutu moko azali kati na bakangami ya bayuda kati na bakangami ya bayuda. Là je parle de celui qui est emprisonné quelque part.
wana nakoloba mpona moto oyo akangama bisika songolo. Biso toza bayuda te toza bakristo. Kati na bakristo oyo baza awa soki eza na moto akangama quelque part sango oyo tozosakola elibere vi na yo na kombo na Yesu. Amen. Yoka ndenge bazolobela Daniel aza te aza na sale te. Mama ya mokonzi azoloba ete nayebi mutu moko kombo na ye Daniel mokangami ya bayuda. Na tango ya papa na yo pe azwaka liboma lokola yo. Papa na yo Nabukadnezar amona pe makambo bamonaka te. Alelaki kaka ndenge ozolela boye. Na tango ya papa na yo babengaka mutu moko Daniel. Mokolo akomaka liboso ya papa na yo liboma esilaka. Mwana nanga kitisa motema babenga Daniel. Wana mokonzi asi alobi kati na liboma ete mutu nyonso oyo akobikisa nga na likambo oyo nakopesa ye bomengo nakomatisa ye akokoma mutu ya misato kati na gouvernement. Liboma nazoloba ete soki babwaka yo wapi soki bakitisa yo wapi na liboma oyo ekozwa banguna na yo batombola vi na yo na kombo ya nani yo ya Yesu. Batombola Daniel bakotisa ye na gouvernement wana ye aza te me ezalaki bakopo ya pamba nde ebongisela Daniel bisika. Me biso toza bakopo te, biso toza bato toponama na Nzambe na tina ete oyo nyonso koyoka message na biso vi na ye beba. Loba ete na kobeba te, loba yango bien na kobeba te. Vi na yo ebonga na kombo ya nani yo. Mama zoloba ete na tango ya papa na yo Daniel wana pesa kimia baluka Daniel. Effectivement Daniel ayaki. Daniel a pesa ki ba signification ya makambo ekomela ki mokonzi. Mokonzi amatisa ki Daniel. Sima ya kokotisa Daniel na pouvoir kaka butu moko wana. Liboma ye azwaka et même c'est pourquoi j'ai dit au rendez-vous de la croix il y a la folie et la puissance de Dieu qui se manifeste. Parce que je parle de la croix de Jésus. Je ne sais pas qui est captif. Mais parce que tu entends ces messages, que tu sois libéré au nom de Jésus. Et donc, il y a les bossos, il y a Moutouya, il y a les autres, il y a les bissos, il y a les bissos, là où il y a la puissance de Dieu, il y a le pardon des péchés. Makambo e batu basala oye koki kobebisa vi na bango lipela tango bazoteya évangile ya ekulusu batu nyonso esengelaki bazwa etumbu ezala baboti ezala bana na bango misala nyonso esengelaki ebeba biloko nyonso
ezalaki ebunga ntango bazosakola évangile ya ekulusu bato nyonso bazwaka pardon bato nyonso bazwaka lobiko nayebi te lisumu nini bakoko basala nayebi te lisumu nini baboti basala nayebi te banzela nini otambola. Maintenant que j'annonce la bonne nouvelle de la croix de Jésus-Christ, que tes péchés soient pardonnés au nom de Jésus-Christ. Quand nous parlons de la puissance de Dieu, là où la puissance de Dieu opère, et yokanaka na makanisi ya bato te, esalamaka na calcul ya mutu te, ndenge nazoloba boye soki bakoma kombo na yo na liste noire ya bato bakoki kobunga te. Puissance na Yahweh nza oye bibisaka bato na ba prison me bikuke eza ya kokanga. Puissance na Yahweh nza oye longola libanga na lilita ya Yesu Kristo. Yo mutu bakoma kombo na yo na liste ya bawe. Yo mutu baboto na nyonso malgré kitoko ya elongi baboto na libala, malgré ba résultat ya ba médecin bapesa baloba ete nyonso eza malamu esengeli obota, mais moyen obota eza te parce que na puissance ya molili bapikola nyonso awa nazosakola sango malamu ya ekulusu oyo nyonso baboto na yo ezonga nalobi oyo nyonso baboto na yo ezonga oyo nyonso babomakati na yo esekwa oyo nyonso babomakati na yo esekwa oyo nyonso batia na boloko nalobi ete epima nalobi lisusu epima nalobi lisusu epima au nom de Jésus. Sambele na maloba wana loba ete oyo nyonso baboto na ezonga oyo nyonso bamemisa ebonga oyo nyonso baboma esekwa na kombo na Yesu Kristo bete baboko sambela. Les vases ont annoncé la folie et la puissance. Maintenant, nous ne sommes pas des vases. Nous sommes des personnes à part entière. Nous croyons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Ce qui peut arriver est déjà arrivé quelque part. Je vous recommande de lire les Actes des Apôtres chapitre 9. Actes des Apôtres chapitre 9. On parle de ce qui était arrivé aux disciples de Damas. Comme les disciples de l'imité que nous sommes, les disciples de l'Umuluakane que nous sommes. Il y a un homme qu'on appelle Saul. Habitué à tuer les chrétiens, à arrêter, à frapper, à mettre en prison tous ceux qui confessent le nom de Jésus.
komema lokola bakangami baenyoso bazalaki kotanga kombo na Yesu kocha bango na boloko. Quand tu invoques le nom de Jésus, tu es connu, on te localise, on va te suivre, on voudra te faire du mal. Seul apprend qu'il y a à Damas des disciples très très aimés. Saulo ayoki sangwete ezali na bayekoli kuna na mboka Damas. Des gens qui persévèrent dans l'enseignement des apôtres. Des gens qui prient à tout moment. Qui chantent et qui invoquent le nom de Jésus. Saul se décide d'aller à Damas. Écoutez. Nalobi liboma esoye na kombo na Yesu. On a dit qu'il était encore en chemin. Quand il s'approchait de Damas, tout à coup une lumière venant du ciel. Une lumière venant du ciel le frappa. Le col a soit qui mikanda ya autorisation et pas ya principaux sacrificateurs. Azwa mikanda. Le col a Paul Kagame. Ayokana na bamindele te akonyoko la ba congolais. Mais le col a nzambe na biso change kate. Paul oyo utakana lola. Et peta yena comme na Yesu Christo. Balobi ete yewana zo pusana. Wana bandimi ya Damas bazakati na koyemba, bazakati na kosambela, bango ba mesana kobele la kombo ya nani o? Ya Yesu. Kombo ya nani o? Ya Yesu. Zokande kombo tobele la kaawa ebeli saka batu mosusu dini liboma. Azana ba autorisation na maboko. Azana boyebi nyonso na mutu parce qu'il était docteur. Mutu akopekisa ye azate. Bapesa ye nzela ya kokanga, ya kobeta, ya kobwaka na boloko, ya koboma. Yoka oyo nyonso azwa autorisation mpona kobebisa bi na yo. Akolonga. Nalobi lisusu akolonga. Akolonga te parce que seul alonga te. Azalaka na boyebi, azwaka ba autorisation, azalaka na mongo, azalaka na bagarre de corps. Mais quand il en zela, poussana te. Quand il en zela, bamema ye komema, babamba ye na se. Amona pe ayoka oyo batu oyo bazalaki na ye na nzela bamona te. Munguna na yo azala moboti, azala yaya, azala kolo lupambo, azala voisin, azala na, azala nani. Beta maboko bete abetama, nobali susu abetama. Iboma esoye na kombo ya nani o? La prédication de la croix, c'est une folie pour ceux qui périssent. Mais pour ceux qui doivent être sauvés, c'est la manifestation de la puissance de Dieu.
Akula goku bimbo bukola bukuku atatoka hii. Nguya! Toke Yesu! Yesu! Nguya na yo! Nguya na yo! Ekota kati nanga! Ekota kati nanga! Bete mama kitoke Yesu! Yesu! Nguya na yo! Nguya na yo! Nguya ye kulusu! Nguya ye kulusu! Ekota kati nanga! Ekota kati nanga! Esala kati nanga! Esala kati nanga! Toke Yesu! Yesu! Nguya na yo! Nguya na yo! Esala kati nanga! Esala kati nanga! Banguna nanga nyoso! Banguna nanga nyoso! Naba oba si bakoma! Naba oba si bakoma! Naba oba sana nzela! Naba oba sana nzela! Lipoma Yesu wa bango! Lipoma Yesu wa bango! Lipoma Yesu wa bango! Lipoma Yesu wa bango! Bakwaya! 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 Yesu! Okokani na mondimi ya Damas. Bawa bazweli yo mikanda ya bokono. Bazweli yo mikanda ya liwa. Mikanda ya chômage. Kaka na nzela bazo ya wana. Bakoma bisika ozali. Toke. Yo maliwa ya liwa. Yo maliwa ya liwa. Okokota na famille na ngate. Okokota na famille na ngate. Molimo ya bokono. Molimo ya bokono. Yo molimo ya bokono. Yo molimo ya bokono. Na yo kisango na yo. Na yo kisango na yo. Ozoya na nzela na nga. Ozoya na nzela na nga. Beta maboko bona liwa ya Yesu. Bona liwa ya Yesu. Toke bona liwa ya Yesu. Bona liwa ya Yesu. Bona nguya ya kulusu. Bona nguya ya kulusu. Yo liwa yo. Yo liwa yo. Okokoma bisika na zalite. Okokoma bisika na zalite. Okokota te. Okokota te. Yo bobola. Yo bobola. Okoboto langa eloko te. Okoboto langa eloko te. Okoboto langa mongo te. Okoboto langa mongo te. Na koma na Yesu. Na koma na Yesu. Lipoma Yesu wa yo. Lipoma Yesu wa yo. Okweya. Okweya. Tango yo so kweya. Tango yo so kweya. Okay, tango yo so kweya. Tango yo so kweya. Vina nga ezo bonga. Vina nga ezo bonga. Vina nga ezo tongwama. Vina nga ezo tongwama. Na koma ya nani yo? Toke yewe nzambe na pomo. Yewe nzambe na pomo. Nguya ya ekulusu. Nguya ya ekulusu. Na poko ya lelo. Na poko ya lelo. Beta maboko esala. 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 Tango nguya ya ekulusu ezo sala bokono ezo sala nini? Sala ezo sala nini? Soyez bénis au nom de Jésus. Introduction oyo moke epesa yo posa oyeba ete oza mutu oyo bakoki kosimba bisimba oyo akosimba yo apela lipoma. Mais soki otikala kobika te obika na kombo na Yesu. Ntango nazoloba boye nayebi ete makambo oyo nanu esalemela mutu te ezokokisama na kombo ya nani. Parce que eza mabondeli ya pasteur te. Ici c'est le déploiement de la puissance de Dieu. botalisa milango ya Nzambe ebanda epai na yo
na 5 minutes oyo totikali nango nguya na yawe nzambe etindika yo ozwa libonza ya bien osalisama na nguya na nkolo opesa libonza ya bien ezali kotalisa ete monguna akolonga yo te libonza ya bien eza combien mpo na yo nayebi ete okotikala koyoka nga te yaka mpo nasimba yo libonza na yo ezala monene na kosala ngo te nga nalingi liloba na nzambe esimba yo opesa libonza ya bien na kombo ya nani yango nazo insiste libonza na yo okopesa ya bien to ya mabe semene oyo mobimba banguna nde bazwa liboma yo obikisama na kombo ya nani ya Yesu lobiko na yo etalisama na libonza ozopesa nzambe yo moto mesana kopesa neti ozosotuka musique Jesus.